Na niveau ya Ferre Gola mpe Fani wana mpe tolobaka mpe vérité, ako bolingi tokenda nango bongo parce que Kongo eza biso nyonso. Moto akosala mpe moto eloko aya te. Fani wana bafutela ye minerval, bafuta minerval pa Ferre Gola mpo azwa cours. Koffi Olomide apesa mbongo na ye pa Ferre Gola, basali contrat mpo ya Quartier Latin apesa Fani bacours. Lelo so Fani aye moko moko na mwa ndambo na note na gamme grâce à Ferre Gola, akende Quartier Latin. Bo bando bumisa Ferre Gola, bando bumisa Ferre Gola, bo bando bumisa Ferre Gola, bokokoka ete pasi aza mwana Nzambe. Otali na moto otangi nkombo nani nani? Premièrement Fally Ipupa et puis Koffi Olomide. Neti moto otangi nkombo ndeke wana aza na niveau pas même ya chant ya Ferre Gola. Donc eza tolongola fe na biso Koffi Olomide avec beaucoup de respect, fe na biso abada tokotisaka na babêtises te. Moto otangi nkombo wana, soit disant otangi, soit disant musicien, ozo comprendre, aza na niveau affaire te parce que bafaux chanteur na bafaux chanteur nde basalaka biloko moko. Robinio na moto otangi nkombo nani, Fani soki nani wana, bango mibale baza même eloko. Ndeti Fani wana mpo ayemba, il faut totina ezala sa totina koyemba te. Totia bena bakasie nde tonotia bakombo kala. Ferre Gola azoyemba, Fani wana ozotanga kombo wana, soit disant musicien, ayemba, aza na niveau te, aza na puissance vocale te. Donc yango moni efo basala baassociation na bango, barobinio, bafani, bavirus, eza écrit moko boye, ekiri moko ya bato baza bafaux chanteur, bato bayokisa musique ya Congo soni. Parce que na génération 5 nde baba génération 5, nga lobaka ezalaka génération 5 te, ezalaka génération Ferre, parce que bango tout baza na elilingi ya Ferre Gola. Lelo so Ferre Gola aza te, musique ya Congo rumba ezwi ya mpane. Robinio Mundibu se liboma. Robinio aza modèle à suivre te na musique ya Congo. Robinio aza musicien te, naloba yango maintes fois. Robinio aza DJ, ozo comprendre? Donc Ferre Gola aza na temps ya kolanda Robinio te na musique ya Congo. Bato nyonso bakobeta musique na génération ya Ferre, bango nde balandaka Ferre. Donc ere yo tozosola mambo Ferre Gola, ozoyebisanga mambo ya Robinio. Robinio eleki d'abord dans ce pays, asala nini na musique ya Congo? Donc wana eza babuzoba, tocomprendre je na bango, voire même kutu na moto atindaka ye ndeke aza eloko te na musique ya Congo, parce que baza ba exemple à suivre te na musique ya Congo, baza bamodèle te, baya mpe na innovation te na musique ya Congo. Amfumu lengilengi betu tuyangaleri kerika kukomini diselembau batugeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozorudu gwankunga mimbodi imateatre mwana mambodi landa YouTube Television. Salon Flori. Mama moimwene mamwene kuna yuyuvula. Roger mwana mama bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ferose ayagine ferose ferose makangwe ferose makangwe Metro Makengwe. Shadombala. Makingumba. Voilà, merci à tous nos fidèles téléspectateurs de Métro Makengo Tapis Rouge. Merci encore une fois. Vous allez toujours continuer à renouveler confiance à bino parce que boyebi awa ya bino Christian Vangu Vangole Papa Bombo azalaka toujours wana pona kokota partout partout pona kolukela bino baartiste na bino oyo bosengaka biso tolukela bino, pona kolukela bino baactualité oyo nyonso eza koconcerner baartiste congolaise. Alors aujourd'hui, Christian Vangu Papa Bombo, toza plaisir ya koannoncer na bagaulois nyonso particulièrement ke toyambela bino Elvis Yanfu Mbappé de la presse, oyo baobenga mikolo oyo bagaulois libéral oyo baye kose révolter. Tosolola na ye par rapport à baactualité nyonso ya papa Hervé. Actualité principale eza bongo concert ya le 24 juin na kati ya Stade des Martyrs, et tomeka mpe kosola par rapport ya hein, sortie déjà ya clip na bango oyo eza bongo disponible na chaîne. chaîne ya Ferre Gola TV officiel oyo tobimisa bongo Bizorbi, nde ezali titre ya tube wana oyo déjà eza na YouTube depuis déjà avant-hier. Alors aujourd'hui tosona Elvis Yanfu Mbappé, donc Gaulois libéral. Na kosenga na bagaulois tout oyo baotala émission lelo, bose limité kaka na kotala te, bosabonner e osala biso vraiment kitoko makasi. Alors rapidement, avant na présenter bino invité na biso, je m'en vais à dire un grand merci à mon vieux Babis Cotine Detani depuis la France, azala toujours wana mpona kolanda baémission ya Christian Vangu. Pourquoi pas Prince Yaweli, Mister Verchache Verchache, Prince Yaweli, boni basango ya Corinne ya Pendege, mama na Bénédicte na Peter. Alors Rati Kazadi, les caméramans filmé bon dessin mais ya Kiroku osonga na bandeko baotala biso, bamona déjà Mbappé de la presse, à qui j'ai dit bonjour Yanfu. Wa bonjour na bato tu bazolanda biso, bonjour mpe na yo Christian Vangu, papa bombo. Mwa mobali oyo omona na ndenge ya presse, mwa mobali fo ozalaka na image, mwa mobali fo aza propre, azala kitoko, azala elonga bien. En tout cas Christian Vangu, merci na yo, camarade na ngai ya kala, plus mwana kitambo. Merci na bagaulois, bavrai vrai, plus plus bagaulois libéral. En tout cas bagaulois libéral, napesi bino nyonso mbote, parce bayebi ke oyo ya bango yeyo défenseur mpe ataka attaque na défense eza ya biso, milieu totikela bango. Donc Elvis Yanfu aza wana, gaulois libéral. En tout cas merci vraiment na bato tu oyo balingaka Elvis Yanfu. Pourquoi pas na ye moko le padre Ferre Gola, papa Hervé, okapi ya musique ya Congo, valeur ajoutée ya musique ya Afrique, précisément le seul et unique na musique ya monde po voix ya Ferre Gola na monde toza nango na Congo. Donc aza richesse, patrimoine. Donc napesi ye mbote kote aza oyo, kote aza azopropagale biso Dynastie volume 2. Merci mpe na baabonnés na biso ya chaîne na biso. Ere bozotala boye, bopartage, bocommenter, bolike, esalaka mpe bien. Bagaulois nyonso bokota, eza bagaulois libéral, eza bagaulois normal, eza bagladiateur, biso tout toza na cause moko, cause moko tozobundela papa Hervé. Donc Christian Vango, papa bambo, baquestion na yo, baréponse mpe ve na ngai yoka buku atalaka yo. Sarbati Luwembo mpo atalaka yo, asepe na émission tosalaki. Sarbati Luwembo, Christian Vango oyo, papa bombo, Dadi Yakuza mpe atalaki yo, la reine mère mpe bon gauloise atalaki yo. Donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup Elvis Mbappé. Donc ndeka olobi ke ba question ezala nga, ba réponse ezala yo. Tokotaka mama na profondeur, tofungola mpe kaka ba chapitre mbala moko. Touti komona sortie médiatique récemment ya Robino Mundibu oyo auti koloba ke non, Bizorbi, Bizorbi ozali type na bino déjà, torappeler ke non Moïse. Bizorbi Nyoka Moïse, Nyoka Moïse oza type na bino d'abord, ozosala clip eza disponible déjà na page ya papa Hervé. Alobi papa Hervé abandaki kocritiquer bamusique na ye, mais aujourd'hui alandi lokolo na ye à travers basor na ya Bizorbi. Premièrement, nakoloba eloko moko boye: Robinio se liboma, Robinio Mundibu se liboma. Robinio aza modèle à suivre te na musique ya Congo. Robinio aza musicien te, naloba yango maintes fois. Robinio aza DJ, ozo comprendre? Donc Ferre Gola aza na temps ya kolanda Robinio te na musique ya Congo. Bato nyonso bakobeta musique na génération ya Ferre, bango nde balandaka Ferre. Musique nini Robinio abeta eza genre ya Bizorbi? Musique nini oyo Ferre, nani, Robinio Mundibu abeta eya na genre ya Bizorbi? Robinio aza mutu moko boye oyo nakolobaki, omoni mutu so akomi na baperte mémoire, mutuna ezosala so bien te. Mais nazo comprendre ke kote baperte mémoire eleki banda banda kozalaki DJ na ye, po azalaka musicien te. Mbongo ebele asimbi na vie oyo inosi apesaki contrat, so mbongo wana ekomotia ye trouble, ekomisi ye bilobaloba, ozo comprendre? Donc Robinio, nga nde nafandi boye, Mbappe de la presse, Elvis Yanf, nakosola jamais mama Robinio, mpo Robinio aleki nga te. Naleki Robinio na succès, naleki na mambo ebele, ozo comprendre? Donc so tozolobela mambo papa Hervé Ferre Gola, topesa to bavaleur, topesa bavaleur. Ferre Gola aza patrimoine ya Congo. Nde tobatelaka baokapine, nde tozwaka badiamant, nde tozwaka bacuivre, bakoba, tozwaka Ferre Gola bongo. Donc ere yo tozosola mambo Ferre Gola, ozoyebisanga mambo ya Robinio. Robinio eleki d'abord dans ce pays, asala nini na misika ya Congo? Donc wana eza babuzoba, tocomprendre déjà na bango tema. Toafocaliser na le 3, sortie na biso ya Dynastie, anniversaire ya papa Hervé, mpe tolance mamo bavente ya billet na biso ya mardi. Balingi bando tindela biso bato moko boye mpo tokóma déconcentré na concentration mamo na biso toza nango. Donc tokolanda Robino te. Neti nga navandi boye, naloba mama Robino aza na niveau te, aza na niveau pas même na cheville na ngai. Ngai nazoyebisa yo, Robinio aza na eloko moko te na misika ya Congo. Oyo bato bakolanda kutu ntina otanga kombo ne kutu esale mpe bien. Mbape de la Presse avanda otanga kombo ya Robino. Robino aza eloko te na misika ya Congo. Robino aza eloko te, voire même kutu na moto atindaka ye ndeke aza eloko te na misika ya Congo, parce que baza ba exemple à suivre te na misika ya Congo, baza bamodèle te, baya mpe na innovation te na misika ya Congo. Elvis Yanfo, bato baotala biso bazalaka tellement mayele trop. Nayebi te, ntongo nyonso olobaki Robino aza eloko te na musique ya Congo, mais toomona Fally Ipupa areconnaître bavaleur ya Robino na musique ya Congo vraiment, na baKoffi Olomide bareconnaître valeur ya Robino na musique ya Congo vraiment. Sikoyo bato otangi bakombo, tala dimension ya Ferre Gola ya musique, artistiquement parlant. Otali na moto otangi kombo nani nani? Premièrement Fally Ipupa et puis Koffi Olomide. Neti moto otangi kombo ndeke wana aza na niveau pas même ya chant ya Ferre Gola. Donc eza tolongola fe na biso Koffi Olomide, avec beaucoup de respect, fe na biso abanda tokotisaka na babêtises te. Moto otangi kombo wana, soit disant otangi, soit disant musicien, ozo comprendre, aza na niveau affaire te, parce que bafaux chanteur na bafaux chanteur nde basalaka biloko moko. Christophe, ngana tozosoba bonga na chroniqueur, yo mpo oza chroniqueur, nayebi savoir faire na yo, nayebi bagage no, niveau ya sagesse oza nango. Yo mpo oyebi ki Elvis Yanf. Donc ti ozotianga micro, oyebi ke o à part nanu kozala baami, oyebi ke moto aza moto esalaka bien. Robinio na moto otangi kombo nani, Fani soki nani wana, bango mibale baza même eloko. Ndeti Fani wana, mpo ayemba, il faut autotune ezala. Sa autotune akoyemba te, ozo comprendre? Tozwa mpenza boye, to mpe torépéter sèche, batie Ferre Gola awa, totie mpena bakasie nde tonotia bakombo kala. Ferre Gola azoyemba, Fani wana ozotanga kombo wana, soit disant musicien, ayemba, aza na niveau te, aza na puissance vocale te. Donc yango moni, efo basala baassociation na bango, baRobinio, baFani, bavirus, eza écrit moko boye, écurie moko ya bato baza bafaux chanteur, bato bayokisa musique ya Congo soni. Imagine bizorbi ebimi, tobenga nyoka Moïse mpo ani omoni na histoire ya Moïse, Nzambe atindi azonga su na kote babokolaka epa Pharaon. Batuni: "Oza na nini?" Abe na nyoka na tusa nzete wana, abwakaki boye, ebimi nyoka. Ba bajwa wana, bamagistrat yo ya Pharaon, bango mpe babimisaki banyoka na bango, mpe bazalaki sept. Eza le roi formule sept nde tomeli yango. Tolobaka mpe vérité, parce que tokomomona le roi makambo ngo komokende mabe. Nyoka Moïse emela banyoka ya bato wana nyonso. Tala bizorbi, générique ya pamba oyo epesi deya couleur ya deuxième volume ya Dynastie. Tala générique ya pamba nde ezobangisa bango, bakomi kokombata yango. Tala générique ya pamba, niveau ezobeta album. Ozopa baalbum oyo eza na marché, eza na baproblème sérieux, parce que bizorbi eza nga na yo to marché bamo te. Tomonaki mpena r Ferre Gola bini kaka lance bato tu na baTikTok banini, tomonaki yango. Donc baRobinio, baFani wana ozoloba na baza na niveau ya Ferre te. Lelo tozoyeba niveau ya Ferre te, parce que tozalaka naye na Congo. Lelo Ferre Gola soki par exemple aza te, tochange ata nationalité, akomi ata Gabonais, Nigérien, ndeko te, bocomprendre ah toperdre artiste, parce que na génération 5 nde baba génération 5. Nga lobaka ezalaka génération 5 te, ezalaka génération Ferre, parce que bango tout baza na elilingi ya Ferre Gola. Lelo so Ferre Gola aza te, musique ya Congo, rumba ezwi ya mpane. Ndakisa, exemple, air Ferre Gola azalaki arrêté, so tali omona mpenzaki musique ezalaki mpe ya kokangama, musique ezalaki mpena na ghetto. Air Ferre Gola abimi, osati na musique ebimi. Lelo so towana Ferre Gola te, musique rumba congolaise ezwi ya mpane, parce que le seul artiste oyo azoreprésente rumba na biso, c'est Ferre Gola. Oyebisa nga te Fani, oyebisa nga te, oyebisa nga te nani, Robinio, po Robinio abeta na musique te. Ayemba nini Robinio? Banda banda musique na ayemba nini? Loboko kaka boye kaka moto mpo bayeba. Malamu kuna nandima ta DJ Ray. DJ Ray, c'est bon, comprendre wana eza banzembo mo ebetaka wapi, bato bayokaka ngo wapi. Donc ye abetaka banzembo ne akosaute saute, parce que aza na problème mo bayebisa ya tellement mokongo ne eza kogumbama, aza na mwa eloko mona mokongo. Bayebisaki eke fa binaka badanse moko ya kosaute saute, mpo eza lokola kosala kine. Abetaka babisiki na ye, baa na baniveau te na ye na moto atindaka ye, baa na niveau Ferre Gola te. Batika kodistraire biso, tokobeta martyr wana, towana bamakambo na biso tokosala. Batika kodistraire biso. Donc tiko natangi nkombo ya Robinio, azwi mpe na chance makasi. Merci beaucoup Elvis Mbappé, Mbappé pardon. Donc oyo so misala les onka ba propos oyo za ko engager ka yo moko. Alors solo. Ah na niveau pena Ferre Gola ota Robinho, to ota Fanny, na niveau ya Ferre Gola. Pe Fanny wana pe to lo ba pe vérité. Ako bolingi to kenda nango bongo parce que Congo za biso nyoso. Mutu asala pe mutu eloko ate. Fanny wana ba futela Minerval. Ba futa Minerval pa Ferre Gola po azwa cours. Koffi Olomide apesa mbongo na ye pa Ferre Gola, basali contrat mpo ya Quartier Latin, apesa Fanny bacours. Lelo so Fanny aye moko moko na mwa ndambo na note na gamme grâce à Ferre Gola akende Quartier Latin. C'est pour cela omoni air Ferre Gola aye Quartier Latin e baremixe nzembo ya Sisi Sylvie oyo ye Fanny ayemba. Baboyaki kozwa ye ayemba parce que capacité ya chant eza moke. Bazwaki bachanteur oyo bayembaka bien lokwa basoleil wanga bavi na biso modoko ya barambo. C'est pour cela omoni mpe na Dynastie volume 2 Ferre Gola pêché soleil parce que aza grand chanteur Rwanton. Ozo comprendre? S'il te plaît, s'il te plaît. Est-ce que oyebi chanson moko boye éternellement nabengi yo na téléphone? Est-ce que à l'époque ntango nzembo wana esala succès na latino, Ferre azalaka na latino? C'est là so nayebisa bino, nzembo wana esala succès mpo wani ye moto abeta nzembo wana, Fanny babimisa ye, bayebisa ye moyo yo fo diembelaka Ferre Gola parce que bango nyonso batala Ferre na TV, bazwa cours par correspondance kolanda Ferre Gola. Après Koffi Olomide aopesa mbongo mpo azwa cours wana. Siko nini disque na biso kwa tozobeta, Ferre azobeta nzembo ya Vita Imana. Siko ozwa succès ya Vita Imana mpo Vita Imana eza ya succès mo éternel ti lelo. So batiango oyoka ebeta, ozwa siko nzembo wana ozoloba wana, okomprendre eza nzembo ya bana ekodimbe majorette nde babina yango, bana ekodimbe nde bayemba. Eza banzembo te e toloba batube e papa chéri aloba ba œuvre e baloba ba œuvre osanti mpenza ba Ferre Gola oyoka loka bavita Imana wana. Tobeta yango premier volume, toremix yango ti lelo. Omona bovandi boye, ngai na toza dernièrement na feti mo moto azosenga: "Papa mokolo, tielanga Vita Imana, tielanga Vita Imana ya Ferre Gola." Mais ye Fanny wana ana nzembo moko te oyo bato bakoréclame. Ocomprendre quel nzembo nini? Ye aza na tube te ete oyebi batube, donc banzembo oyo ya succès oyo papa chéri alobaka yaloko bachampagne so ezangi na fête, fête eza mpena pepele. Ana nzembo te oyo mpena bakosenga, bato bavandi, baresponsable, bamikolo, baautorité ya mboka bavandi bayoka nzembo ya Fanny. Non, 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 non. Elvis Mbappé, aujourd'hui, Bagaulois, tout le monde a façon nini boza mobilisé par rapport à la makambo Ferre Gola. Mais Ferre Gola, tout un clip, il y a Bizorbi. Clip wana, lelo tosala émission oyo eza lokola na 3 4e jour depuis ebimi, mais eza kaka na 300 000 vues. Pourquoi pas bosala sensibilisation mpona bagaulois nyonso mpo baza partout dans le monde entier? Omoni bato bazoloba makambo oyo eza théâtre. Omoni eza Bizorbi ebimi na bakomba, bato babundisa biso. Bato oyebi na bato mo bacréa na bafaux compte mpona kokombattre kaka artiste Ferre Gola. Mais tocomprendre na biso, babambaka manga na libango, babambaka libanga na mango etela. Ferre Gola aza mango etela, donc tout le monde miso ne ezalaka pa Ferre Gola. Ngai na yo tozotala yango eza na combien? Na 380 000. Sikoyo ozomona ke oyo bato bazoloba yango wana te. Ozo comprendre, eza eloko ebimi, topesa yango. Tala sikoyo, yo olobi nini? Obaki eza na combien? 300. Sikoyo ekomi combien? 380 000. Sikoyo toa heure ni toa 15 heures, ti tokoma 16 heures, ti tokoma lobi, ti tokoma nini. Tozalaka pressé te, biso mpe tosombaka bavues te. Basalaka ba 1 million depuis na ba 24 heures. Yango omoni YouTube amo porte bato ebele baplainte. Oyebi lisolo yango te? Baartiste ebele baza convoqué, fo basamba, bazotriquege, donc bazosombaka bavues. Ferre Gola asombaka vue te. Moka nde asali na yana te mosuku to apartage mpe te, te mosuku mpe nini te. Bagaulois tema tozalaka na bolingo artiste na biso, tozokende tozotala nzembo na biso, tozopartage, tozocommenter, ekende yango dans le bon, dans le bon, dans le bon. Yango omoni ke emeli badisque mosusu, disque ebimi mais eye kobunda na générique ya pamba, eye kobunda nango te. Disque ebimi, banzembo ebeta te, baministère basali bavocal ezoyokana te. Jalousie, ntima, nkento ekoti. Bani bato wana obundisa ye, bo bando obundisa Ferre Gola, bando obundisa Ferre Gola, bo bando obundisa Ferre Gola, bokokoka ete pasi aza mwana Nzambe, élu de Dieu. Ferre Gola élu de Dieu parce que Nzambe ayebi le pourquoi atinda Ferre Gola na Congo. Baferre Gola baa bato oyo baye kodélivre musique ya Congo. Ozo comprendre? Donc ye aza na minute oyo aza le roi, prince ya rumba congolaise, roi plutôt, parce que azalaka prince. Bapapa oyo bandima ye, bavie na biso bamadilu bandima, bavie wana tout bandima Ferre. Ere ba roi akufi, nani azwaka trône? Eza prince. Ye aza prince ya rumba congolaise. Mais ce que Elvis Yanfou, toza bato ya mayele, tomeka no kosala no analyse oyo. Aujourd'hui, yo ozolobaka Ferre Gola aza prince ya rumba congolaise. Et pourtant, na Congo, to marché bamote bacompara toujours Ferre Gola na Fally. Te, bato bacompara Ferre Gola na Fally, bakosaka. Jamais ocompare grand chanteur na faux chanteur. Na c'est question na ngai. Ok, sikoyo bato bazoloba ke non, Fally auta obeta Stade des Martyrs, Fally auta obeta stade na Botswana, non, pardon, Fally abeta stade na, comment, na Braza, abeti, auta obeta stade récemment awa na Luanda. Mais tandis que bino pa bato Ferre Gola bobeta baconcert na Stade des Martyrs te. Bamisa Fally bazovoyager, baoke bapoto kobeta baconcert bapolo, mais bino bozovoyage te. Mais bozolobaka ke non, Ferre aleki Fally, mais na bacontrat, boza na bacontrat te, ndenge nini? Christian Fangu, tota kosala no émission moko dernièrement na biso, comparaison, la comparaison n'est pas raison. Ozo comprendre? Concert oyo toloba ya Ngola, nga na yo toloba vérité na bato baotala biso, tona wana batelefone, no 42 personnes na kati ya stade, soni. Donc baartiste oyo bayokisa Congo soni eza lokola bafani wana, comprendre? Bahéritage, bamundibu bayokisa Congo soni. Yango moni Ferre Gola azoya kolongola basoni wana. Ere olobi ke bakendaka bacontrat na bapolo, bazwaka bavisa ya tourisme, bazokende kotambola. Parmi bango bakenda kotala bamakango na bango, bamibali na bango, bamusicien wana, parce que le seul orchestre oyo ekotisi makambo satanique, ekotisi makambo mabe, mobali na mobali, mwasi ya mobali, eza groupe d'accompagnement wana. Donc bakenda na bango kotala bajo na bango basi, bakenda kotala bajo na bango miso ya mibali. Donc balakisa biso na émission nano, balakisa biso baconcert yango bakendaka o toke tourne, tobeti na polo o tobeti na nini, baconcert yango emonanaka te. Mais Mbappe, balobi ke bino bagaulois boyaki na Luanda na baspiritas awata, boki kokanga bafoto avant même Fally amata na podium. Babi bolakisa wana na nde bamisia Fally, balobi babi bolakisa, bobimisa video eza ke no Fally aza na podium, bofilme ke mpiaka esalami. Bakoluka bakima yango, eza bongo. Bagaulois tokipama na bango te, parce baza belilingi na biso, baza bana na biso. Omoni, papa nyonso aboti mwana aka mpe azala na mwa fier ne. Baza bana ya Ferre, baza belilingi ya Ferre, non kaka belilingi simple, mais belilingi ya pamba. Donc gaulois jamais akovwata comprendre. Video ezali, video, bavideo ezali. Christian Fango, video ezali piaka ya blague te. Donc video piaka, soki bango balobi bongo, babimisa mpe bavideo na bango artiste na podium. Si yango babimisa video. Bakoillustre, Héritier Tamba, okoillustre biso video oyo, comme ça Elvis Mbappe a, s'il te plaît, Elvis Mbappe. Non, d'accord. Donc to banano na illustration oyo, Héritier Tamba illustre video oyo Elvis apesi biso, alakisa biso. Mais video oyo tomona, apparemment on dirait nanu artiste amati podium te, non? Papa, oyoka son, bazoyemba, bazoyemba, bazoyemba. Oyo moto bazongo na mosika mpo bakomi kobotola bato batelefone, balingi bato bafilme te. Déjà ye azalaki déjà azoyemba, moto azongo na mosika, bamo babotola bato telefone. Tala niveau ya humiliation, niveau ya humiliation ya Congo. Déjà tolakisa mpe deuxième vidéo oyo tosala yango, comme ça osala commentaire sur yango. Donc bato batala biso partout dans le monde entier wana, botomona illustration ya vidéo oyo Elvis Mbappe, gaulois libéral, alakisi biso. Et toza mpe na vidéo moko awa, tokoillustrele bino yango, comme ça invité na biso osala commentaire par rapport ya deux vidéos. Toyebi te soki ezala montage ou comment. Deuxième vidéo yango oyo, oyo bandeko baotala biso, artiste awa azoyemba na video yango wana, bato baza na se. Et donc par rapport à vidéo oyo bomoni oyo, bafilme boye, au moins bakangami kaka kote mo mamoto omona na concert ya Héritage na Martyr. Donc bato na bagradin baza te, baofilme gradin te, basangisi bango kaka na se, baofilme kaka mwa partie oyo bato baza ebele. Tala, tala nde bazofilme ka kote bato baza ebele. Eva batambusa caméra, tambusa caméra, efa aloba nde balobaka bako etondi, botambusa caméra. Efa batambusa caméra, eza baventure. Bamoni yango déjà. Bato bakocomprendre miziki, bakomi oyebaki oyo aza artiste musicien, oyo aza nde motu ya bale, oyo aza moto ya mbonda, oyo aza aventurier. Bato bakomi comprendre lelo moi, bato bacomprendre ke artiste musicien na Congo, tolongoli bavieux na biso, baWerrason, baJB Mpiana, baKoffi Olomide. Na Congo bato bacomprendre mpena ke Ferre Gola nde musicien, parce que jamais Ferre Gola akokende na mboka moko kosala babiloko ya boye. Eza soni, Christian Vango na biso, eza soni ya makasi. Donc bato bazotala biso ebele, nde kaka tobaka TV moko, bato ebele. Donc baotala image na nga, baotala mpe na ndenge nalobi, baofilme yango nani, cameraman akate kaka kote moko, baofilme kaka kote moko, batambusa video, babimisa biso video oyo batambusa na stade. Batambusi mpenza na stade, tomonaka babeta baconcert na bango mosusu, mwa tambusu na baAfrika bango etondi, bopesa bato balumière, botambusa caméra. Il faut basenga mpe batambusa caméra mwa place moko kaka, baofilme, basali piaka, parce que bakoka koyemba te. Voilà, merci. Faux chanteur. Merci beaucoup Elvis Mbappé. Donc, nga na commentaire te. Donc je pense que bato botala biso, botali première image oyo Gaulois libéral aye nango, na deuxième image oyo baproposé biso na pepa réalisateur na biso Héritier Jamba. Alors tokota na deuxième sujet ya émission na biso ya lelo, toclôturer mpe kaka na sujet oyo. Yango nazoloba, pardon Christophe, na kati maloba te, yango nazoloba mikolo, nazoloba kidiba te, kidiba te, badistraire biso te, bakosa biso te. Gaulois, tous les Gaulois, tous les gladiateurs, Gaulois libéral, kidiba te, kidiba te, kidiba te, badistraire biso te, bakosa biso te, parce que bayemba notinda babiloko mo badistraire biso, balonga biso na concentration. Toza tozala kidiba te, kepa baosala oge. Voilà, merci beaucoup. Aujourd'hui, tongi toyeba réellement, parce que yo oza moto ozalaka bon, ozala na papa Hervé Ferre Gola, qu'est-ce qui se passe entre les Spiritas et les Gaulois? Nde banani? Bato ya Timwata na Ferre Gola, bozowelela nini? Parce que tokomona yi chef d'orchestre ya Timwata abengi Ferre Gola Museveni, so comment président moko so Museveni, so nini, Mishka ko. Est-ce Mishka aza chanteur? Mbalowa Blaise Bula. Papa, botika omake vie na biso Blaise Bula, respect. Mishka aza chanteur te, ayemba nini? Même si na Maison Mère babengana bango na bamusicien mpo baa bafaux chanteur, babi te Mishka azalaka na Maison Mère, babengana ye, ayemba nini? Donc na ndenge ya logique des choses, totika kocomparaka Ferre Gola na bana wana. Nalobi bien, totika kocompare Ferre Gola na bana wana. Très bien, Héritier Watanabe eno mwana wana. Mwana wana héritage toko, papa, ese na Congo ese bosalaka, boréaliser grandeur ya Ferre Gola na Congo, grandeur ya Ferre Gola. Ese bokobona compare mpena Ferre Gola na mwana wana héritage, bokompare bango par rapport ya nini? Na album, na bachant, na age, na mbongo to na nini? Abeti Martyrs liboso na bino. Papa, kobeta Bebe Chanda kuta, abetango kala liboso ya bato ebele. Bebe Chanda atina bimie na miso ya bato. Marie Misamba abetango kala, bapasteur ebele batondisaka Martyrs. Martyrs aza na lolo te. Soki Ferre Gola azobeta Martyrs, azaka mpona asala bagaulois, bagauloise, bagato plaisir mpo na ye mo aobeta yango mpe te. Esali mpe eloko te, ebakisa eloko moko te na carrière na ye, elongwa mpe eloko mo na carrière ye. Tellement demande ya bagaulois te, papa Herve, ebeta yango kaka, aosala yango. Ozo comprendre, jeune wana ozoloba wana aa na niveau ya Ferre. Mishka. Na Mishka, na Mishka na héritage wana baza na niveau ya Ferre Gola te, pas même na niveau ya bamusicien ya Ferre. Nalobi bien, Mishka na héritage baza pas même na baniveau ya bamusicien ya Ferre, même si na chant, même si na relation, même si na standing ya vie. Omoni makambo yango, héritage yango olukisa akangisa bato ya na jeune moko, jeune frère na biso, jeune talent moko aleka na TV, alobaka aloba babêtises. Alobaki ke jeune wana avandaka na mwa pièce mo, ndako moko eza na mwa deux chambres, salon, cuisine. Bomonaki ye mabe, parce que na niveau bokotia jamais Ferre Gola na niveau ya garçon wana. Ne wana tuna, bokompare bango na par rapport ya nini? Wana tuna, na musique, na album, na age, na mbongo, na koyemba to na nini? O comparaison bokotia héritage na Ferre Gola? Héritier Watanabe abeti Stade de Martyrs na deux albums na 7 ans de carrière. Esali nini? Esali nini? Okala mona bango baoloba na batélévision. Elo. Ere abeti, abeti sikoyo martyr yango ekoteli combien? Au contraire, tala Ferre Gola, nalobaki wana émission no, Ferre Gola aliesaka musique te, musique nde eliesaka ye. Bango bakomi koliesa musique na place, musique aliesa bango, bango oliesa musique. Héritier Watanabe moto aleki na émission, alobiki basali 65 000 places. Yo bekoteli combien? Christian Fang, ngai nabi boye, nabi boye, tala, nga na chroniqueur, nayaka na baarchive. Na 14 heures naye na compte bato na misapi boye, plus de 14 heures, 15 personnes. So akoti nombre wana, azoloba banombre imaginaire. Comment aa na niveau te, bazoluka bakotisa biso na bambre. Abeta martyr, abeta martyr te, botia na mutu, Ferre Gola na Congo aa na concurrent te, arape na adversaire te. Ferre Gola na Congo, na musique ya Congo, aa na concurrent te, arape na adversaire te. Nalobaki yango, adversaire ya Ferre Gola na monde, na monde adversaire ya Ferre Gola azalaki, mais na Afrique to na Congo, Ferre Gola aza na concurrent te. Na monde, adversaire ya Ferre Gola daya kufa, ezalaka Michael Jackson, esili. Ozokopa bajeune wana, ozotiaka wana bajeune wana, ozotiaka bahéritage. Mais na bien, pardon, ese neti Mishka, Mishka aza na problème ya accoutrement. Comment ça? Oui, mais nga nayebi garçon na très bien. Nga nayebi Mishka ere azalaki na tailleur. Mishka, c'est un tailleur. Mishka aza na problème ya accoutrement. Couturier pena. Ozo comprendre? Ese misaka na forme ya bongo, au moins forme ne yango wana, azaka tailleur. Mishka aza na problème no ya kolata, ozo comprendre? Aza na problème ya sola parfum na nzoto, aza na problème ya mutuka, aza na problème ya ndako. Oh, mais wata kabela kabela ya jeep mo boye no ya Hyundai bani. Omona yango wapi? Mpe Mishka azokotaki Mario na kitambo na ka babilan mpa ndeko na biso moko mwasi, ndeko ya bafrère na biso, bapole banani, tout ça. Akotaki Mario na kitambo. Mama, nazoloba, bana kitambo bayebi yango. Mishka aza na niveau te, Mishka aza eloko te. Mishka aza ese pene na Congo. Mishka koloba likambo, bato bayoki ye, bazwa bachance. Bamishka, barobino, mpo nga na batanga ata komona bango, epesa bango mpifo, bato bakotia bango ka. Mishka aza na niveau te, ozo comprendre? Donc bato baotinda bango na baprésident na bango, na bato baotinda bango basala bacampagne mabe contre Ferre Gola, bakopakata, baya ebele, basangana, bakopakata. Baa na niveau te, baa mokie, baa mokie. Donc actualité eza le 3, le 3 mars, anniversaire ya papa Hervé, mbotama ya mwana Nzambe. Le 3 mars wana mpe bavente ya babillet ekozala. Le 3 mars wana mpe sortie officielle ya Dynastie volume 2. Ah bon, elongo le 14 février? Le 14 eza elongwaka te. Omoni, Ferre Gola aza motu, azalaka motu ya malamu. Vie na biso papa chéri azobimisa le 14. Ferre Gola akosala bras de fer na vie na ye te, arespecta bavie na Wenge. Donc na respect azalaka nango, atali kaka te natika, parce que eza bien te. Mwana mwana ya moke, soki osala babras de fer na mikolo, osukaka lokola bahéritage wana basuki na bamartyr likolo ya tembe. Moto na tembe akweyaki na se. 65 000 personnes. Voilà, merci beaucoup. Comment tu as combien? 80 000, non? Ya beti combien? Héritier bayi 65 000 personnes. Na biso, na biso, na bato baotala biso, babika akosa. Akoma pas même na 300 personnes. Voilà. 300 personnes à Martyr. Merci beaucoup, merci beaucoup Elvis Mbappé. Dernière question ezali Dina Côte d'Ivoire KDV, maman na Nazoki Daniel. Basali critique na bino bureau, nayebi ke yo oza mieux placé te, mais faut répondre tant que ozalaka Gaulois. Basali bureau na bino critique, balobi boye: vidéo moko euti kocircule o papa Hervé alobaki makambo ba belle, belle poisson, mais kaka na kati ya video yango ayaki kose rattraper, alobi beau poisson, parce que eloko bato bakobosana, bato bakotala biso, balobaka l'erreur est humaine. Mutu soki neti osoka na Elvis Mbappe boye, nakoloba eloko moko ta mosusu na place ale, nalobi la, mais so osaliki na se rattraper directement, eza lisusu erreur te. Merci. Mais bato bayambaki yango mabe. Alors Dina Côte d'Ivoire KDV ayebisi nga boye: bato baka na bureau ya papa Hervé, pourquoi pas ntango artiste asalaka video? Parce que artiste aza wana juste mpona koyemba. Makambo mosusu, fo bato bazalaka tout autour na ye nde bagéraka yango. Bato basalaka baartiste, basalaka papa Hervé bavideo, avant kopublier bavideo, mpo nini bango bachekaka yango te? Bamonaka no, ah bon, lokola eza star monene, soki kote ebimi ekopesaka polémique, tokata kote soit tobandela video. Omona bango moko bazalaka mpe surpris daya video ekomi na réseaux sociaux, esali déjà pagaille, et après bayaka koluka baraison après. Na moto alobi nabotama nabotama na soki na mars, le 1er janvier, yebisanga erreur wana. Toyebi artiste aloba bongo, abotama na 2 mois mbala moko. Donc neti nga abotama na septembre, nabotama biso na janvier, nabotama biso na mars. Ya na artiste aloba, boyebi te artiste aloba ngo, aloba ngo, mais elekaka bongo. Pourquoi ya Ferre? L'erreur est humaine. Na bango moko bakolo langue wana, la langue française, basala erreur. La sentinelle, les sentinelles, toyebi yango. Président Jacques Chirac. Eza donc wana eza nango raison te, eza nango raison te. Wana eza babiloko moko tolekisa yango. Balukaka batinele, bamadusu moko, baluka badéstabiliser. Zéro, bokoka te. Balandela yango avant te, pourquoi? Balandela nini? Toza bahumain. Nga mpe nasalaka baerreur, yo mpo osala baerreur, bato baota biso basala erreur. Pourquoi kaka so Ferre Gola asala erreur ekomi problème? Parce que aza star. Sikoyo bastar mosusu, oh, comprendre que po aza star, seke na Bien sûr. Na Congo toyaka star mo, c'est Ferre. Parce que bato baka tout autour na ye, pourquoi pas balandelaka biloko? Akomi susu nabotama le premier mars, mars soki janvier ni balobela yango te, eleka. Bon, ça veut dire que star te. Ferre Gola aza star. Star, eloko nyonso alobaka, eloko nyonso asala, bato balandela yango à la loupe. Bato baolandela na tatouage, bomata bokita, babandela Congo, barebandela Congo. Ferre Gola azaka numéro 1. Voilà, merci beaucoup Elvis Mbappé. Napesa mpe mbote na bureau. Ope la dernière parole, non, par rapport à émission. Botoko, napesi mbote ya sia DG Polo, Tracy Eleza. Bémission na biso ezongi ya Tracy Eleza na Congo Wabi. Wana nayebi te soki kotanga nkombo ya chaîne ya mabe na Congo Wabi. Bémission na biso ezongi. Napesi mbote na DMC Trésor Congolo, napesi mbote na baparrain ya bagaulois libéral ve na biso, Bera de Presse des Amunda. J'ai bien dit Bera de Presse des Amunda. Wana ve na biso baza vraiment ebele, badadi ya kuza, basarbati Luwembo, ozo comprendre. Donc en tout cas, merci na Feza Schengen, mwana kitambo solo abaki komatisa babanderole, frère gauloise amatisa babanderole. Merci aussi na le suprême maître Waza, yaya ya Feza Schengen. Ye mpe abaki akotia banderole. Ya Nzambe. Ya Nzambe. Moto anyokolaka avion kwenda vutuka na Belgique wana, Zulu Arkozi, le capitaine de l'équipe, l'artiste Eloge Kinzonzi na Brésil, abaki bakomatisa banderole. Zulu Arkozi kuta asenganga na matisa banderole na Bandal, parce que nga namona kitambo ne granda kitambo, me na ya nanga Bandal, parce que Bandal eza ya biso to bakolo Bandal bazali na kotiango na arrêt Vodacom. Banderole moko eza na arrêt Vodacom, banderole moko. Vende bafali oyo matumboli. Te, avenda bango, ye aza mona Bandal te, aya koya ndakosa Bandal, Bandal akosa, aza mwana Bandal te, aya koya. Tokotiango wana na arrêt Vodacom moko, tokotiango na pharmacie Mokonzi moko, tokotiango awa kote tozosala émission na Bandalungwa, ozo comprendre. Mosusu tokotiango, donc tokotia babanderole wana. Zulu akoza alobaki yango. Marché Likemba, futur millionnaire Trésor Marché Likemba, ye mpe abaka kotia 65 banderole na Kitambo mpona kosoutenir Ferre. Mpo na nini? Famille ya papa ya Ferre Gola baza mpe bana Kitambo, bavanda na Kitambo, bakola ya Ferre Gola mpe afrika Kitambo tambola ye babifa, totia ye, totia ye poids. Donc c'est ça. Donc mingi akoloba ya te, bagaulois libéral, bagaulois, bagauloise, bagladiator, tozala même moral, tolanda makila ya te. Nde kaka naloba kidiba te, kidiba te, badistraire biso te. Bazoluka madusu, baluka batio mpo baluka badéstabiliser biso, baluka badéconcentrer biso, bakoka te. Biso toza bana Jésus. Ferre Gola aza élu de Dieu, mwana Nzambe. Tala komona eza nani? Jésus de Nuance, mokita na Yesu. Omoni te ke bato bamolanda na baclip, bato tomoni na clip wana pigeon, bapigeon moko ebimi na suka. Mais pigeon aza symbole moko ya paix, pigeon aza symbole moko ya bénédiction. Jésus Christ e bako kobatise pa Jean Baptiste, eloko nini ekitaki? Colonne pigeon. Pigeon akitaki, botosa ye, aza moponani na nga. Omoni bapigeon, soki otali na histoire ya Noé, ya bakende ya bato atinda kombe kombe fo ndeke moyibi, ndeke mwa lokuta, depuis akenda azonga te. Mais messager oyo batindaki atala tokomi na mabele nini, ezalaki kaka pigeon. Donc ti Ferre Gola atie pigeon na clip na ye, eza na signification. Ferre Gola alingaka mpe aa bolingo, aza Saint Esprit. Merci beaucoup, Elvis Mbappé. Je pense qu'on clôture wana, non? On a clôturé wana. D'accord, merci beaucoup. Retenir Martyr na biso, tokobeta yango plein assuré. Koyemba ku bobosana, parce que Ferre Gola ayemba makasi, ayembaka déjà makasi. Sécurité assurée, orchestration assurée kitoko, bamusicien na Ferre Gola obeta concert, azoyemba na bamusicien na ye. Akoyemba na bamusicien parce que aza na orchestre, aza na groupe d'accompagnement te. Bato ebele bakokaki koyemba te parce que autotune ezalaki te. Bango bamusicien koyemba na bamusike ya programmation. Ferre Gola ayemba na musique ya programmation te, abetaka live. Voilà, merci, merci. Merci beaucoup, Luis Mbappé. Un grand merci à Anderson Baza. Hein. Il a du gaz, babi. Il a du gaz et du pétrole. Kandenge, babengakaye. Anderson Baza, dans Saint-Louis, hein, en France. Il a du gaz et du pétrole. Anderson Baza, je confirme et j'affirme. Et un grand merci à mon boss, Michael Mingashanga. Aigle tala bango toujours na ndenge ya likolo. Pourquoi pas bambote mingi na Corinne ya Pendege, mama na Bénédicte na Peter Scotty Pama, mon président Scotty Pama. De gros bisous, ma fille chérie Liam Chris. La reine mère, la reine mère Cathy, la reine mère Cathy est bon gauloise. Otalo ya bengaka au dernièrement to bengaka Belvis Info mikolo na moni ote passé moni nzoto ningana nga moke. Toza pena ba gaulois na ba gauloise biso babengaka biso na peso mbote la reine mère, ba gauloise na biso. Donc ça vango donc. Merci beaucoup à Masalanga Star Mboka oyo Lizarazu Mbele, mwana mwana ya Luanda, Lizarazu Mbele Star Mboka oyo Lizarazu Mbele Rigen Lizarazu Mbele na bandelongo ebele Rigen Lizarazu Mbele mwana Luanda, epa na ye tozwaka babillet vert. Ah, kitoko, Lizarazu Mbele Star. Star Mbappe abwaki yo Lizarazu Mbele, bon mwana Luanda etongo makasi donc. Merci beaucoup. Merci aussi balobi na boza ebele bakombo ekimi napesaka babiso ebele pa bebe na nga Liam Chris. Donc quant à moi, non, na remercier réalisateur na nga, en tout cas réalisateur na nga aosepela te vraiment, Ratika Zadi, les réalisateurs, les réalisateurs oyo aréalisa dessin animé ya Kirikou. Rapidement, numéro? Numéro na nga eza plus 243, Costa Couleur ve na biso, code mondial, code ya mboka, Costa Couleur, code aka moko ve na biso Costa Couleur, plus 243 89 51 81 641. Numéro na ngai ya WhatsApp 24 heures sur 24 heures, plus 243 89 51 81 641. So obenga heure nyonso oleka kobenga nga te mpo ofinga nga, kobenga nga te mpo fauche ngai. Benga nga, oloba na nga makambo eza important mingimingi. Tunanga mambo ya papa Hervé Ferre Gola, moto azobundela musique na biso ya Congo, pourquoi pas musique Afrique. Voilà, merci beaucoup. Yasko Tindetani, Papa Héros. Et de gros bisous encore une fois, ma fille chérie Liam Chris. Quant à moi, je vous dis au revoir. Amfumu lengi betu tuyangaleri kerika ku community selembao batugeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo télévision na Suisse ozorudu gwankunga mimbodi ima théâtre mwana mambodi landa YouTube télévision. Salon Flori. Mama moimwene mamwene kuna yuyuvula. Roger mwana mama Bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ferose yakine ferose ferose makangwe ferose makangwe a Metro Makengwe. Shadombala.